Dexter. Moi, je ne comprends pas, Ismaël. Nayebi te oza na souci ya mama oyo totikali nde moko oyo te, to oza na posa akende alanda papa. Comment obotami na famille moko ya malamu boye, oza bien, awa ozangaka nini? Nabaki na koloba te. Napesi yo maloba te. Nga mpe nabaki na koloba te. Sikoyo ozoloba na nani? Nabaki na koloba te. Bakongo balobi kinsusu mabiala kudiyo kudibakididi, point d'interrogation. Ça dépend de la vie côtière de la famille. Nalobai na koloba te. Oyebaka age na yo, oyebi koza mokolo na yo. Petit yango natikeli libele, petit pamba oyo. Tala soko na otiaka bapetit mosusu te. Nga na kopera na toka badadi beya, mwana moluba ya pembe na Belgique. Enfin, nafandaki nabengaki jour wana nani, nabengaki jour wana nani, Trudeau de suka nzenga mambo ba français kaka na France wana, kota ba Lisette sala na ba Cédric sala. Otangaka bakomba bato ya poto, mais yo moko. On dirait akoma déjà kuna, ayebi baavenir ngo nde. Nga tolobana te, nga tolobana te. Navandisaki bino na mama, tosolola makambo ya famille. Mama oyo bozoluka boboma ye bino mibale. Nde tata tikelanga charge, tata pakata motema, abengi nga Ismael, tu as la charge, tu as la vie quotidienne de la famille, de la nourriture. Oyo wana nini? Olongola bilamba liboso ya mama na yo. Nata sante na zikeli nango, nazalaki boye te, nazalaki boye te. Na mapeka ngo nde eza lokwa mandalala, tala na fufu nanga ezalaka 3 boule, ekomi moko na ndambo. Soki peco alambi moko na ndambo, soki mama alambi mwa de, soki yo olambi awa sikoyo. Ismael, yoka soni ko papa. Ti ndenge obimisaka maloba wana ozoloba, oza ata mwana mwasi te, mais oza mobali na nzela mpe ozotambola, ozoluka mpe basi mosusu, ozolinga bango. Nga alingaka basi te. Ba moustique témoin, ba moustique zela ye témoin, nalingaka basi te. Nga pa agene ba moustique, nga pa agene noir na nzenga nzenga, nalingaka basi te. Yo somaka na mwasi. Ete yo kotelaka, yo bangaka ye, eh? Na ndako eza ngai. Soki omoni mabe na kati na ye, loba, mpo mwana oyo aza ya kobeba. Kolanda te nde nasekaka to nazodia, nazomela, isengo na ngai eza na kati. Te mama, ya solo nanu namonaki na mwasi te. Naza koloba verité. Na ndako eza ngai, eza ye te. Kolanda mpona mandefu oyo aterisi awa te. Ozoka ngai, eza nini? Soki ngai naye nakufi mpona mwana yo kovanda na kati ya ndako. Te mama, naza koloba nde verité yango wana. Papa, mama, nasi na peso makambo kolobaka, koloba likolo wana, tension na yo chaque ezodérange. Yango nazwi estomac mpona koloba mama. Papa, ngamu napesaka mbongo na soki nazwa yo osala mosala awa, c'est parce que oyo ede mama na nga. Na ngai. Oyo ede mama na ngai, donc nalingi babêtises te. Makambo osala na ye, basi bayebisi nga, naza informé. Ngajangani innocente, nasali nini? Papa, nakosi, nakosi? Donc yo komi kozwa baprovision, baloso oyo bazotia na ndako oyo bato balia. Bokomi koyoka na koteke nango bato ya balabala. Mais oui. Eh, toyibaki te. Ye apesi ngai te. Ngai nde nayibi. Ye akangi ngai. Ntango akangi ngai, napesi ye ndambo mpo afunda te. Mpona nini? Komela diamba. Place na ye ezalaka liboso kuna na portail. Mais alongwa na portail akomaka tout le temps na cuisine koluka nini? Vraiment. Papa. Eh. Akuseli ngai makambo. Namonaki ye ntango ayibaki, mais apesaki ngai ndambo te. Papa, oyebi combien de papa bazoluka misala? Nayebi. Mosusu pa abimi kaka ntongo azali na mosala te, ake ti ville kaka kobeta tu aluka ata mosala. Soki longolo na mosala te. Makambo na kosala nini vraiment ngai? Nasala nini? Patino, namonaki ye nde ntango ayibaki, mais apesaki ngai te. Ye naza boye, ya patron te, ayaya. Ye moto aremplace Patino. Charge ya famille na maboko na ngai. Deborah. Deborah. Oh. Il faut même combien de fois? Donc ngana tokoma sangisa biloko. Hmm? Tokomona tano na baneti na ngai. Bongo te. Nasala ndeni. Est-ce que eloko na ngai faut olata yango 105? Wana eza impolitesse to eza ekiyaya. Hein? Ça va. Et se répéter du soutien, bah, sinon, ça, il n'a pas de Et puis, ça, c'est un monde, il y a un peu. Na leki na. Na bien. Na bien. Ah, nalinga nabenga meta me tokopere te lobi nagangelaki fort so nabengi ya boyambanga na numero na yo eza yiki tia na ndako ayoka bien te. Ça, ça va, D'accord. Ke libela. C'est moi les. les... Nalembi na ngai. Nde bolinga moto alemba te. Pourquoi? Pourquoi? Allô? Allô, Ameta, bonjour. Oui, Rit. Ah, vous allez Eh. To na besoin na ndako ye Ritza bien te oka bien te. Hein? Ya Milan. Alobaki na nga makambo oyo. Eh, aoyoka bien te vraiment. Ya kaka moi présence no esa moi. Nazoya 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 siko nazoya siko. Siko. Eh, oya sikoyo eh. Ça va zwa moto ngo mona ofutela yango kaka libanda. Naye kitoko liboso lipango. Ça va. Yo bien te. Meta, Omoni. Meta, Meta. Zonga boye. Finalement, registre na ndako. Voilà na ngezo yo bana te. Ozo yango te babengi yo brutalement kaka boye kaka mbala moko kaka Camarade na ngai asali crise. Nani? Camarade na ngai apike crise. Camarade no nani? Oyo oyo yaka monene wana. Camarade na ngai apike crise. Nazo obligé mpona ke. Camarade na yo nani? Itala. Asi yebisa yebisa eloko na simba. Ismaël, Ismaël. Omona. Yo naza toki yaya, naza toki yaya. Je suis naza ya yaya. Tala tika yo oya omema ngai Meta. Aza ya. Meta. Tika ye ko boni boye. Meta. Alexandre, Alexandre, Tika ye. Tika ye na kati ya coupe na yo. Ismaël. Ye moko okanga. Mike bobanga nga te. Telemi kaka boye papa ozotala na miso. Mike bosaka na ngai. Ye moko mzala. Mwasi na telemi. Mwasi na telemi bino mbala. Kulongwa. Simba ye na nje. Boni kutaka. Ye ndaka ngai ye. Nini? Ah? Petit alukaka nga makangu. Opesi nga oki sante, opesi nga yolukaka ngai. Nzambe na ngai ezali badiambo ozomela. Veye moko omoni témoin, veye moko omoni petit alukaka ngai. Abengi nga à la faca de la clandestine. Azotanga boye. Soba. Po abima te yo moto kobala etala na panzi lokola moto. Ondike soki otali Ismaël, on dirait longo batia na so bato bafuta mbongo batalaka ye. Epesi nga suicide. Papa, Ngai papa. nakokufa. Eh, papa oko. Longwa wana papa. Longwa na wana. Esali nga nde pasi. Omoni yo, otika na un mois po tolongwa. Akoseli nga makambo, esali nga nde pasi yango naza Kende kobala liboso. Kende kobala liboso. Merci. Meta. Laetitia. Yaya. Eza pasi mingi. Meta bima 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 mpo bino nayebi te swati natika ndako na nsima nzela nakende Eh, nabenga ata mamicho manangu na france aya kozwa ngai nakende na ngai mpo bona naboyi nakufa Na malili oyo. likambo te ata nakokufa eza eloko Malili eza na poto mikolo. Eh, moto ya liboso te nakufi bomengo nini yango tata yabi batikelanga mokoki kokwayela boye Eh, oza yaya ti Eh, moko mpe osilia Ismael wana obeti ye akosala nini sheri Eh, nini? Meta bima. Meta. Mama yoka ngana. Bima ya. Aya aya ava. Koma na mbongo, yo futele moto. Yo leke na mbongo. Nakamwa kwe wana besoin na ye sikoyo aya sikoyo ti elongwa epa bango ayaka boye miso azwi moto ata ye te nga na la problème osali kaka bien obengi mais ngiki bien ata eh. Ekoki te kende. Osalaki boye mpo na nini? Jenny, Jenny, mpo nini ozopesa nga mpasi nga mama na yo Jenny? Ozopesa nga mpasi mpo na nini? Osambela na butu Jenny, ozobenga mama na bino, ozosambela na kombo mama na bino aintervenir mpo na bino. Jenny, mwana ngai, Nzambe moto asalaka, yaya moto akufa asalaka eloko te. Nzambe moto asalaka, Jenny na ngai. Bon, tobondela nde Nzambe, Nzambe akota likambo na biso, Nzambe nde asunga biso. Moto akufa te, mais Bible ezobake moto sosi akufi akufi. Eh, Jenny na ngai, nozokende ba prière ti tobela nde elongi ya Nzambe, tobela mawa Nzambe na kati ya ndako, mpo Nzambe nde interveni mpo na biso. Mais tobela bato akufa te. Jenny, ozopesa nga pasi, nga na mama leki, naza mama na yo Jenny, nga nabokoli bino. Ya ntango akufaki atikaki bino, bozalaki bomwana, nga nde nakolisi bino. Pasi oyo nyonso namoni banda bozalaki bomwana, bino kutu boye komona pasi nde bokoli, nde bocomprendre pasi. Na bomwana bokomprenaki yango te. Jenny, toluka elongo ya Nzambe, mawa Nzambe nde ekweya na kati na ndako na biso. Tika kolela, pangosama ya miso na tobondela Nzambe. Nzambe aza Nzambe ya baorphelin, aotika bino te Jenny, y compris na nga moko, akotika biso te. Okanisi so oleli nde mama ozonga? Lobati, okanisi so oleli nde baparent nao bazonga basekwa bayeba mona wa ndenge olela na mai ya miso? Tout ce qui est passé, c'est eleki déjà, ça sert à rien kozongisa vie susi. Moto atika ye lokola papa na biso, mama na biso, eza mama oyo aza pembeni na yo. Bien sûr tobengi mama leki, mais nga amonaki so mama leki te, atika ye lokola mama na biso. Zongisa esprit na place, oyoki nga? Koluka te oyo obenda so baesprit mosusu place ezalaki ya kolala elamuka, parce que ozoluka obenda mwa, je sais pas, liwa na kati na biso. Okoma kolela ya sinya mabe. Bangusana ma ya biso. Soki aposa osambela Nzambe, sambela Nzambe no normal, atala vie na yo, atala abongisa yo lobi, atya vie na yo ezala na nzela moko ya bien, olia oluka obenda so bato bakufa. J'ai parlé avec Béatrice Ngunza, la princesse ya Hollande. Asinga kala mingi tazoya na Kin, apesi nga kutu barelation ne mosusu mpona mambo mosala. Kala mingi te tozala kaka bien. Mama leki, tozalaka bana, peu importe nyonso ezoyela biso, il faut comprendre, mais avec le temps ekoleka. C'est pas facile ya kobosana bato bazalaki plus cher na vie na biso, mais eleka non, eleka. Debo! Deborah! Oui. Bébé, boni? Ça va comment? Oh. Nabengi yango nga sanza pa. Tozobela. Kuna ekumba toyei kuna table ya biso nyonso, bamama tozo déjeuner, donc natelemi mbala moko na kati, donc ntina ye kutu boye. Est ce que basi mpo nga nabenga fo natina Deborah abenga? Chérie, est ce que Deborah vraiment akobenga nga mpo akosa nga? Natuni Est ce que mwana bino ndenge azala? Naza kimia nde babengi nga façon na façon babengeli nga na ata yo moko na moto nde namoni yo boye yango kutu na okamwa. Mpo nga nabenga fo natina Deborah abenga. Osani esali nini so otindi Deborah abenga Deborah aza eza mbala liboso Deborah abenga nga. Yo swanisa nga na butu na kamwe nde yo. Non, tikoloba bongo lobo mpo nini? Mama oswanisa wana eza makambo mosusu. Bayebisi nga ke sante na yo eza bien te. Oya mobali na nga ata naswanisaki yo, naswanisaki yo parce que problème ezalaki yango naswanisaki yo. Nakoswanisa yo pamba te. Sikoyo bayebisi nga ke sante na yo eza bien te. Il faut naya chérie, naza oblige naya. Oye na programme na nga te, nga te nabengi yo mpo nga na mambo osala. Ata kutu ya bolingo ozala bo te. Pardon. Songi na bano ya kala ko papa kwani boye. Nga kutu nazalaki na raison. Mais na mikitisi na ye awa babengi ngai awa nazwi appel ya ndeko na petit tiano na ye mais sikoyo yo yebisa nga bongo non yebisa s'il te plaît c'est quoi yo na Deborah bongo sala bongo sala liko Deborah Deborah non mpona moni bongo sala nanga donc na benga mpona tina Deborah benga na tina ko benga ye Ocha oyo natina kobenga na otuna question. Nini Deborah libanda makambo tika Deborah s'il te plaît. Losenge bino mbe bomosala likopa. Yo yebi bien kenga fola bimo bengi esko aye abo ngola masu te. Nakosala likambo soki otinda nga te. Tika Deborah. O confirmer. Tika Deborah za libanda makambo osola na nga. Sans charger na nga. Tika petite sœur na yo kimia. Bon yo lokola ozo confirmer longa na sali te. Yo na sili na osima. Lokola tomonani nga na yo déjà omoni nga nga na obima tosali ndenge. Oh na obima. Moi je sors. Je dois sortir. Donc eza bele na bongo ba programme nyonso na ye pala. Mais Deborah est là, botika biso na Deborah. Mais oye parce que Deborah abengi yo. Nela ko s'il te plaît chérie. Sikoyo olakisa lisapi bongo. Non pardon. Pardon bébé. Yo kana te. Naza pa na biso ata na temi kote kuna ata na temi kote. Na yo. Mais moi osala nga boye ko. Oh. Eh. Nini? Bonjour chérie. Héritier eza nini makelele makasi boye? Grande sœur, eloko eza nango te yaya. Eloko eza te pardon. Est ce que batuni yo question wana? Tuna leki na yo. Oyebi ndenge azalaka. Abengi ayebisi nga nabenga nabenga ye meta na telefone. Mungu azotomboka ye meta ye ngo. Abi ozosala nanga. Ozosala nanga. Obeto mbata moko. O confirmer comme pourquoi? Nga na tindi obenga meta. Kasi ba grande sœur bazala baza na bango. Pardon. Na ye nga moko. S'il te plaît ma chérie. Obengaki otikaki babenga to te. Natina ye babenge te mpona na obima. Nafuna kutana na Ye na ye nga moko. Esi lokola asa ye bosola bo arrange eh Héritier. Ezalaka nini ko leki na ngai. Lokola asa ye déjà esili bosola c'est tout. Mpo nini atu atu momo oza kaka ba problème ba problème boye. Eh Héritier, comportement oyo naosepela nango te. Franchement tu as tout intérêt à changer. Eza kitoko te. Ma chérie nde nini na ndako? Na ndako oza na biso bien. Sante eza bien. Tani na soki awa namona mpo basolo wana. Héritier, naza wana makasi comme ça bosola bien. Olandi te azali kaka koseza. Otala kaka botemi bandeko ya basi na mobali ye moko. Bakakusa ndesi. Makambo oyo esela. Ça va, merci. Ça va. Yaya! Oui. Héritier! Héritier yo! Bazokumisa yo! Héritier! Ezalaki nini yango? Héritier! Héritier, bizonga boye! Héritier! Omoni ndenge oke bongo nani akokende te mete aza akozela yo ti heure nyonso okoya po okoma osakana na bato héritier ekomi nini yango o oh, boni boye mete avanda wana kokende epai te ti heure nyonso akoya kokuta wana vanda wana ye moko nde moto atindai ngai nabenga mwa mwasi ya basi eza pasi nazoyeba te mwana mama na ngai soki eza comportement to eza nini eza normal te Ma chérie, s'il te plaît, s'il te plaît, hein, eza na kimia. Komitungisama te, ah mobali akoya. Vanda, hein? Ok. To belo mwana comprendre pas ni aline ye ka. Eh. Moto ndeni. Kolela te s'il te plaît, biso toza wana ti. Nga nde Biso toyebi yo. Vanda kimia, a mobali na yo. Zala na kimia. Eh meta. Zala na kimia. Leta. Ami d'enfance. Ami d'enfance. Oyebi eh? Jour navandi boye. Eh. Tsombo esone. Namoni nani ayebenga ngai nani? Nani? Lisette Sala. Bayaki na yaya na ye Cédric Sala. Ah. Nde ah, batuni nga nde nini Igor par rapport à la routière de la vie de la Cour suprême de la justice. Nga abi eh, deux temps l'ami de, l'ami de, de la clandestine par rapport à la, la vie quotidienne de la famille aza bien. Ya, nde tovandi boye deux temps. Sikoyo na ebale omoni ebale ekomi sikoyo loso na madesu sikoyo ya moto ebima sikoyo ebale nyonso wana omoni ebale wana hmm. ekomi sikoyo loso na madesu soki atiki ekolo kwa place nini yo pona sikoyo abi loso na madesu batie thomson te ah. batie kaka loso na madesu ya moto loso na madesu eh, ya moto oh, ya moto eh. oh, kanga lo lopola kala katikati katikati te ebale zela ah, yo omoni ovandi boye ah. oyo ebale ebale ezalaka nini boye to boye Eh, yo saka ekatele solo. Ebale. Ne ebale. Yo ebale. Ebale siko eza ebale boye. Eh. Comprends? Ah, dindo ah. Siko babe komi siko loso na madesu. Nzambe asali siko miracle wana. Eh ba donc. Eh so. Eh je tali bien. So eh. Ebale komi loso. Na madesu. Na Bon, biso okende. Eh tokende lia. Eh, oza nzala sikoyo. Eh, kai. Oh, bongo eh, eh. Na osala nini loba? Eh, kasi ono. Na Nazolika. Eh, mama ye. Ena explique oyo. Eh. Nga bala, na na kati. Zela, ono bambenga nini? Ah, babelo ko. Eh, bambenga nini? Loba vérité, na sala eloko te. Eh, tosolola. Ebi. Yeah. Ebi, ebi la butu na. Eh, eh, ko so ebisa o. Eh. Omoi. Eh, tola na boye. Ntango obima boye. Eh. Eh, utela. Eh, na na petito. Eh, na bisaki yo, po ba vila ba bazalaka. Na poto. Eh, na reine. Na eh. Didi. Eh, basumbe. Eh, na koko basumbe. Nani Didi basumbe, ya koko basumbe. Eh. Eh, bazala ye mapasa. Oh, te wana mapasa nde oloba te. Osanga avia Didi ba basumbe na koko basumbe. Mapasa nde oloba te. Eh, soba, eh, mapasa te. Eh. Eh, bazala mapasa. Nakutelaki. Naleki na bango. Naleki na bango. Oh, ebilo na bango amoni balika. Abengi yo de. Alela. Aspect. Eke beauté. Oh. Ay beauté eza wana. Ah. Eh. Ay beauté. Bo, yo kata nga na onani. Aleki mninga. Mm. Rien. Na obeta o. Tala, naleki yo na beauté. Omoni ngai ata nani? Ata nani masala ngai Flori Lumumba Lumumba, aka Allemagne. Na bana boye Lumumba. Ale yo. Yo yingaka te. Ah. Yo mpona mwana oyo yukaka te wazaka lipango koko ne yo be tata ni yo sombeli do lipango ezalaka tata ni yo be koko. Tata, ngai so biloko. Yego, eke tokalaka te. Hisima. Eke sala nini? Bokisi basala ko pa tata ni ye. Omoni nga. Boyo dia bakaka otala qualité ya pesena na ba. Omoni qualité ya mwana so Eh, mexi. omoni Omoni qualité na yebi te eza ya bumbu. Zela na. Eh, omoni eh, omoni non non ekomi tribalisme. Ekomi tribalisme, ekomi triba, ekomi tribalisme. Ah, boma. Tribalisme. Osalaka. Ekobaka nini? Naboko eloloba. Nga la famille, hein, nga la famille. Te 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 te. Non non izima kende fani bino. Te te izima bima. Eh. Ah. Eh. Musuko tata. Uzokalinga mbisi diamba. Vraiment. Izima. Excuse hein. Na buta yo pete. Yoki ntango obebisaka mwana oyibaka azali mpe na bandeko ni ye. Oyo balobaka ome yo. Mama, mpona via nani? Omoni, omoni ya. Tala Izma. Avant nasilisaka yo fo oyibilaka nano hein. Longwa longwa. Omoni ya. Longwa. Yo yibi diamba. Mpo na biso asalaka yango, yebe mpo na biso. Est-ce que eza mpo babenganaka? Tala kutu, kono kutu. Eke bele te. Tata, surtout eza nini? Ninakende ko Izma kanda pale. Naokende na ngai. Bon, kote ozokende wapi? Awa nzala ezali. Alubi mo. Ati. Ezio. Atekele ngango, atekele ngango. Oh, ego, ntango napesaka fufu, Ati, biso bima. bela nani? Oh. Tata. Bima okende oteka biloko Eh, tata yo. tata. Adi. Eh. Tata. Motema na ngai ezosuka. Izma. Tata. Kuseki, kuseki. Izma. Yo olukaka nini na famille na ngai? Tata. Tata. Eh, zela olukaka nini na famille na ngai? Ah. Kuseki. Olingi tobeta ngai yo makofi. Te. Mpona monoko soki te. Enfant na Osava nalingi kobeta na ngai na yo. Eh, Osala ki. Enfant non adimi, enfant non adimi. Aywa. Yaka ya ya. Obo. Eko bakele ni. Yo. Balin, balin. Lungowa. Tata. Di nasala nini? Di kende. À la famille. Ah. Nakende ba tata yo. Ah, nakende ba. Yo yo makambo dembo soki ta. Te. Ozoki te. Oyebi lipango ba viki kiale tekama likolo ya diamba. Oyibaka yango? Yo olingi basolo bayoka ngai awa. Hmm? Aka yango. Waka. Bela kumeliso yango nanu na matako pamu na diamba ndenge Ah. litoyi. Banda tovandaki awa. Tozozela kaka. Ayebi nde WhatsApp, aloba te. Zala na maloba malamu ko. Tomela pe te bandi Te nga aza ensemble na bino. Nana mingi ebele funa. Ozala deja so okomi kaka mbala moko osani ovandisi masolo nde moi eza boye tokokisa. Te wana eza eloko fo bozala kimia. Moni wana ana ebele fo nasala. Mona minute oyo. Nga nazonga pale retour na nga na olongola bino tout. Présence na nga awa se ezolobela bino eloko te. Présence bien mais poche nde. Te boni ye mpe bon point. Boyebi kasalaka. Boyebi kasalaka mobali na ngai. Est-ce que nasali mabe ndenge nalobiki na pokwa na oyo kozwa bino te? Akoyo nde azali na mbongo ya kisi. Balinga ntango okomi mbala moko action, biso olinga ntango okoti tosali pene tozali. Lokola ngai ngai nasala bino sikoyo eza surprise. Kaka sikoyo. Boye ezalaka bana mobala libala nekaka batravail. Naza claire, nalobiki naosala bino surprise. Surprise na nga eza nini? Mo nde bovandi boye, boza 4 te? Tozalaka 4 na kati ya ndako. Nde boza bino 4, moti tokóma 17 heures, nga nasepelisa bino. Okende wapi? Nga nayebisi bino nakosepelisa bino. Kasi lobaka te, biso olinga biso Bon, soki olingi tokoya tuna tour Eiffel. Tumefela nini yango? Ngai nde naza boye Charlotte Mavinga abwakeli nga mama na valise ya bilamba ngai efolo kumema nga. Face à bango. Face à pe. Ukaza osapi. Oke na bien, sape na bosisa na fali. Awa moto aza na droit ya mwenga nini aza o mwasi na ngai, Toyebi. O mwasi na ngai. Bandela. Pichu azolukakazalanga. Place maninga bongo atinaki bilamba ifo abetango na mene baluki na bien babonga place oyo toke fo tokota. Bino nyonso tolobana eza pamba. Bato baza ebelebele. Kote epoke eza ya kofongwama. Moninga soki abwaki elamba na elamba abima. Wa onepena. Ngai oyo nasepeleka mposa yeba information makasi. Azoloba. Lufinana, lufinana. Obomi lelo. Biso toza na université yango wana olobi. Bato na bato. Bato na bato bazala na mutu na bango. Ya biso. Soki tomoni mutu na biso wata po tozala mona esengo. Asala biso. Ntango wana koma leader. Leader. Retirada. Ekufeli te. Sa ba gere. Oswa ndeni. Kaka yo te. Nyonso touche yo. Watana manette ya Gucci, ça va. Mabomaka nde santie chocolat. Wata bongo Kaluji amoni te lelo ntango ye moko. Ah, Kaluji tozalaki na ye. Ake pa Laura la patronne. Ah bon? Bana Eric Chimbolo. Ah yeah. Bana masango moko osala wana. Mais toutefois en région de nga. Wa nga alingaka azala po. Camarade ya sœur na nga Vicky Mabando à Paris. Ah bon? Ayebi tout. Betela biso nde masolo. Nga alinga na ngo tosokaka masolo. Solo na mutu na. biso wata. Mpona banews mikolo banews eza te. Ah, yo bongo. Ah, silisi te atie mais. Lobita bapresse esita bi mais kosala mpona yoka bien pardon nakoyo echape na tuna motu te. Ye mama na biso soki nani tokobenga. Madame. Madame. Madame son épouse. Mi amor. Mon amour. Madame, bopesa ye bampifo. Place maboni boza mokolo. Bino kutu bovandi na bof bopresente nga te bowololo tuna nga. Oh, zelanga mona opresente Miriam fanda boni boye. Awa tika na presente oh oh père ya Miriam. Fally. Mobali mobali ya Miriam. Chérie na ye moto asala biso bakokwa abimisi biso. Papa na sasa mobali te. Yo mpe bakobengo mama. Eloko eza oyo biso toza poso toyoka. Carte eza boye. Mosala na biso yango wana. Etiki wana esala ezalaki mardi tobebanani na popa fort. Yebi kaka minene nde ezalaka kaka. Na ntongo nazalaki na mwa mposa omone mpe par rapport à par rapport. Natindi petite sœur asala elongo abenga lido abenga ye ko. Abengi ye na palais wana biki na gaze fort na sabote bango na bima na kenda. Yo nde kotanga za makasi. Eza logique. Oui. Eza logique. Mondo abe ndeko na ngai oza mwa mobali. Mondo lokola na momino wana. Tala siko momino naza bongo. Petit mwana bisaka basola ba monoko. C'est normal. Non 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 tokoseka. Oh, zela ko sema sone biso. Yo za mobali. Ndona ne wana. Tongelo rideau awa. Aobimisa basola ba monoko. Petit moko olata moins. Petit moko nayebi te eyebi ya famille na biso bango kotele fort. Yo comment ça fait-il oyo wana mwasi azomisa sola monoko yo ozo dirige te kia kosala. Tant totambola toyeba bango moto olinga. Tant totambola mpena. Bon en fait mwasi oyo ozolinga mwasi oyo ozolinga na Oyoka yango. Nayoka yango mposo. Zela Myriam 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 nga na ko Zela Myriam na koloba likambo mosusu yoka nanu. Mon frère moni mwasi na nga nde nazalaka na ye si un problème na nzoto na ye. Jamais nakoya obeta ngo na miso ya bato. Bongo il faut ka bayebisa ye. Mutu ye moko d'abord nzoto na ye moko asanti te ke eloko moko boye seka aza mpe mutu normal. Mon frère s'il vous plaît, bokozala ba bureau, c'est bien. Moto refuse kozala bureau na ye te. Yo c'est là, osali pardon na kaka, osali combien combien de temps? Bon, moi je fais déjà pour 2 ans comme ça. 2 mois. Nga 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 na biota. Pour la numéro petit na nga. En fait, kasi sikoyo kasi sikoyo kasi sikoyo na wabeta boli solo boye. Naza yuma. Omoni omoni aza moto na biso ba bureau. Si abetelaka biso bo biso bo topesaki ba idée ko ndenge yango osala po mwasi wana mpe azala bien. Ese oyoki nga mpe nayebi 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 yo pene ebandeli tisu. Ntango mosusu mpe mpe na par rapport à par rapport oyeba oyo oyeba nge ebandeli. Message eza bien, ezo passer bien te. Wata continuer. Pas distraction. Bon, tout ça te pas mal. To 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 discuter te. Eh, soki kota monongo. Parce que petit temps lokola pe na baye na pe makasi. Kasi solo nyonso te. Tonga basola nzoto wana na ba mateke ko nyonso te. Héritier. Basi baza na bango ebe Naomi azali plasma azali ye kutu ete ngai te nga na famille na ye wana te nga na bureau nene etikali bureau obeta masolo libanda okamusanga ndeko bino mpe bokobeta na bino kuna non bien plasme plasme excusez moni ba langage na bino misusu esoni bien te ntango bozobimisa balangage ke non lovita Fally pardon tia na seko. Tu vois que je me suis mal à botika bino pena. Na kaza propre. Fally ba komoni na ndenge na sabo. Asa propre pesa solo te. Place ma pesa solo te ngapla pesa solo kuna point de contact. Oh. Ngai kola héritier kandokaki wana basolola cool basolola cool na bato basolola cool so contre nga tuka nga na supporta s'il te plaît so na ye eza mpo bato na nga so babiro na ye so omoni wa tomoni lofi tomoni na omoni place tomoni merian tobeta makambo beta libanda nani gavino kabe ya nzinga oyo angola abenge nga. Nazwa moke moyo, nga koti nazwa yango comme ça. Tokende kaka. Malembe. Tokende. Bato na yo, bato na yo, biro na yo, ceinture na yo. Bon, en fait, nga navandi kaka. Maleki ozalaka so olasi bolingo bima. Ya nazokende epai te nafandi. Botubi makasi boye. Yo linga naza salite. Na oyo obangela. Na mama na yo fo nazalaka toujours propre. Bino bokoli tande bokoma ba grande fille. Bosimba nga mama bino naza. Maleki boye te po wapeleka. Tika na mwana nga propre yaya. Ata omona kaka mopaya moko akoti awa ntango akoti amoni ngai naza elengelenge eza mpe kaka avantage na bino bana nakanga nini zuwa olingo nga zuwa yaya esi bokoli ntango naomona bino nde bokomi mibali minene basi minene boye donc bopesa ngai elengi mpo na bokoli bino deja nga mama leki na bino tika sikoyo nalela bino te yaya eske ngai nake esu na buzoba nake nolinga susu na age oyo olela biso maleki nga jeni na obala maleki osepela eh. Yaya ngai na osepela bobala me mwasi oyo oyo bayaka kobala yaya me boye te abiema boye te yaya ata mobali abi azoya ya ntango amonaka elateli yaya na bamoya bonaki etia batriko na nzoto na bapantalo yaya triko te bongo bodi okolata ata bodi te mabele nyonso libanda jeni mipili nyonso libanda maleki bamoyi bonga kokolata biloko bokanga nga nzoto yaya soki olati bodi eza mabe jeni na ngai bana to bovanda bi obebisa kaka to mona temi na bimi na yaya ata na bakupe mpenza olati yaya obimi na nzela responsable mpenza koya yaya mobali oyo mpenza kozwa en charge akoya na afutima boye baza mpe balingana bango boye eh mwana ngai balingana bongo ya na autrement obandi maleki na mobali avoyu nde akoya yaya lelo nde yaya nabosani mbongo nazalaki nafuti mbongo ya mapa te muscador nabosani nzambe na ngai pena bosala pena boyeba lelo pena rendez-vous ya mosala mosala liboso na rataki kaka boye mpo na bino likolo mbongo ya transport pena na rate mosala lelo vraiment makambo ya boye barapela bato na pokwa bo bino boyebaki yango te banda kala boyebaki yango te rendez-vous ata 1000 francs mpe eza te sikoyo tosandeni mposo opesa ngai yango wana jeni ata 1000 francs eza te fokolo baku depuis ntongo tolamukaki malika azalaki ye na mbongo ya mapa lingo opeso yaya moninga no moto akode sombo omona na pokwa ko yaya defa ata transport libanda ya nakozongisa na pokwa nazobima pardon moi banda lelo yaya soki na ye na ozongisa teke oyo naovanda na ndako naosala eloo te nalakisi volonté nalakisi volonté ya kokende oluka mosala balingi barépondre nga ebino bino nga mpena mpona osimisa ata telefone nanga kasta oyo okosimisa bapesa combien nalepi ata 1000 francs ya luka moninga na ata na kwanga napesa yo na ozongisa na pokwa nazobima so nene ozongisela ya peso 2000 francs luka moninga na yo wana maleki na 1000 francs mpe ozangi yango ata mama nafuti nayebi soki nazali na mbongo te ti tolalaki ngai nazali na eloko te yaya mwa 1500 na yango nafuti mbongo ya mapa te mpo tozwa su mapa mosusu adefa baninga nde baza defa ata 2000 francs eza te naokendanga makolo pome eh mwana nga pasi eh mwana tokoma vivre boye ndenge nini na na 500 francs transport mo ozanga biso na ndako mali po tobengi okanga bandoki ah to nini yango vraiment ake makolo ti ville mosika bongo vraiment okoki kotelema odefeli ata papa mama na mapa ata 1000 francs pesa afuti transport nakufi nde ya kokufa nde kongo nzambe oza na obimisa na longola amemanga ata na poto ata fride sila pamba nazo transpire boye eh, ke lubumbashi lubumbashi obeti makolo ti jamais kenda bokoyebisaka barelation barelation ebele bafrancis koma mokonzi ya media na kati ya paris kaka omona kaka boye naotoka boye mbala moko de mama kesesa nini passeport yaya nini nga gdg kala tomona na okende boni boye fanda tovanda wana kongola ezali bolala bino maye bolamu biso toza te ye bakubi ye kose epangani nga bakubi nga bajino kindu droit chemin na kela bino boyebaka bato kindu droit chemin na yebe te elo eleki relation eza te wana master fali omoni ye lokola ayebi fali amonaka asuki na kini ok na vie normale mais faut yeba bato baa na bapoto baa na balondres nisi baisi mayele donc omona ba jeune patron na kati ya londres ntango obenge kaka okompose kaka boye code mbala tika yo suka na kena londres ba dj mpe baza kuna ba dj magique oh musicien qui est nono eh bafrancis koma mokonzi ya media yo kaka francis koma mokonzi ya media na nyonso fali ayelukani na kati kasi nalobi boyo suka na kini bima kini kata frontière nala oketi lufu nabeta lufu bandela banakota lufu mbala mwa mbanza bongo olinga na lufu te kasi nga naoke olinga nde olinga mosa. Baportugais kuna na kalisensa bondia. Yoka bi kalisensa ma oh, congolais de merde mpenza. Alinga na Congo. Otambolaka ofungwamaka okutana bato loka bakaludi dia santu taille troublante na kati ya Londres, mwana mobali ya mwana mokie baza mbongo na ebele. Mpe bato ya malonga bazali. Ya Lwanda Lwanda yango panzo motu ta biso mpe na carton ya kwanza. Fidèle bazali. Tokendaka tokendaka toyokaka etaka kolanda mwasi afali oyo aza nde ya mari. Lovita obikela ngai nabosana kotuna koyebi soko ya oyebi docteur John Maonzo. Ah bon? Oyo azalaka na France. Yaya azoya. Oyo bandaki. Bebe. Madame Héritier. Héritiana. Asape. Nasepela yo makasi. Nani napesa soki nalingi kopesa te. Yango nazalaka boye mpo na Bebe yaka. Yo fanda. Kende fanda kuna ngai natande na transpire makasi. Bebe. Bebe. Bebe ndenge ti kitoko. Outi wapi? Oscar ndako eh nake kuna ndako aza te ma bino otala awa. Moko bengana ye te. Non mais ne kate. Yesu. Mosi kitoko eh. Bino nasepela misu na yo. Elongi na yo. Oh tokoza papier mouchoir te. Zala pesa. Eh nazwi grippe. eh. Okomi na grippe. Eh merci naza nango. Ah bon? Eh, Moi deo peze. Moi deo. Eza. Non, deo batambola nango boye te nga natamboli na saki. Ye batambola na saki te. Pesa ma père. Ayebani mpo makambo. So deo wana tunapesa yo. Semeki. Taboza na tota nyonso. Ese Kaka yo mwasi Héritier. Héritier ka mobali na biso mwa libala. Eyeke biso bafoto ya biso. Nesi nga mpe ya lofita na ba Yango Héritier mpe soki ba presse ezala te. Eh, nande na bafronte. Ma chérie. Ona lobi nini? Meta. Baby ke lobi na TV nani place mo bomoni émission balakisa lobi na TV. Émission banda olakisa banda olobaka oui balalaki nga na tala yo talaki yango te. Ezalaki na chaîne nini? Totala TV ba chaîne A vraiment totala nini. Ah faut talaka ba chaîne na biso ah bango na biso mo très important mpona biso basi. Comment mwasi okozala propre devant mobali na yo balakisi fille moko te bateki ya sika balakisi fille moko mama guerre mama yenga mpe kisongisongi oyo nzambe elonga atalaki lobi na tv nabetaka meta fille wana soki otali mwasi kitoko awa elongi lokola kaka nayebi te sono bajaponais obi soki nani indienne goût même soki afai na mbandi monoko solo oui bobi otalaki yango te Babalela. aolela te soki Ofinga aposaka te. aposaka te soki otamboli na nzela mapeka nde solo omona nde meta akoti boye nde meta akoti boye nde totelemi deja Tikoloba boye. solo neti biso toza na baproduit moko mama bayelaka ye uta poto te yako baproduit osokola nzoto Wana wa? monoko bana bino tozaluka bamédecin bamédecin baotraite Oza pas na bonne vie. Yaya. meta fosala yango mpe mpe héritier nesi héritier mpe kozala mibale bongo ta mosusu mpe mwasi héritier moko mpaka ozala mpe azala monosolo ozwi babiloko Oh, mwasi héritier, bon, mwasi héritier. te camarade ya mwasi héritier nani o Ye na monoko ebeti Jovita. Ah, nani ah, te camarade ya mwasi Lofita héritier dina saidi. yaya oyebi camarade ya mwasi héritier oyo batambolaka ni Nga nasepela na na mete. kaluji kaluji Surtout solo na ye. Esalanga bien. bakosaka Mobali monene wa kozanga mwasi. akozanga mwasi mwasi na ye soko otambola mwasi ya kaluji ya yo olia te osanzi biloko nyonso olia kisolo natelema na mwasi ya kaluji mama Sola de wana. Oyo ma ya kwanga. Nazokoka te nakomo transpire Ngeloko ebomanga nde masasamba soki Mama. bali solo. Biso mwa aza yango mpe ebele omona alati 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 robe ndeti ye alati boye. Oyeba te ke place aza na so indispose bato yokutela lobelelo soni nabenga mama nabenga kaluji ngebi kaluji te ya mwasi na solo yo lokola papa bino bozala baproduit wana ndako okosunga ata ata alakisa ko mwasi te mpo olakisa te lokola alingaka yo mingi ya obomba opesa ata kaluji opesa ata mwasi na sokola bastike wana ya moins cher ekoma ya banda na koyebisa ngai ebonga na bikala boye naye na pesi kaluji azala moto ya compréhension moni teke enregistré mabe. Mawa. Na vie toedanaka kaka yaya yo kutu moninga kutu ça va. Oyo otalaka biso basemeki na yo mpenza. Nakekoluke pa banani mpe baegide mobali mpe bacamarade baleki mi biso bacamarade ya malonga na biso yo. Bacamarade ebele te aza kaka na bino na Po biso omoni biso so Ekisaka ye baninga, ye soki baninga na ye biso. Biso toya ba basi tokolinga te héritier asala Aboya yo. Atika mambo ya plasma. Bakofana mpe na basi mosusu Héritier amoni basepeli na ye. Koni biso nde. Yebisaka azalaka na biso ya Meta meta makasi po meta azalaka bien botika ye. Aka pe propre. Meta mwa mwa Ata solo pe kitoko. Soki omoni so lelo naza nde na mbongo. Azalaka na tala. Oh. Mama omoni na na mbongo te mbongo mosusu na nango Eza nde epa na ngai. eloko mosusu etikali nayo otikela bino naosombaka baji ya ndako mpe etikali nayo otikela bino Ke malamu. Ke malamu kasi. Ke malamu tobengani Ke malamu nga nafanda na ngai. Botika malamu. Naye aye boye ko remplacer na tosi toyokaki mo. Basemeki nde babongisa lipaso eza mpona biso. Oza pe ata mwa nzete otie biso pe totata position na ndako. Kende bien. Olati kitoko. Obita tika eza lelo te oboni boye. Kende kaka. Olati kitoko. Merci. Baba solo. Aza solo te. Obita tika liboso na nga boye. Boye boye na olasa nsima no nakende yango. Ya monene. Héritier Eh, ta ndoki oyo. Ya boye ezala te. Osolongo nini Héritier mwa ta place mama mbwa Oza ndoki. Bino wana grippe. Omoni yo. Yo yo osali ba inti. te nakomprendre ke biloko nde Zela nani, bozela nani. solo boye Nga ntango naza kose- bozela na omoni ntina telemaki yana mpona confirme solo wana mpe boyebi bakisongiso nde bazala te mpona confirme ona teli epena mona nga Eza na raison. Eza biro na aza solo. Place. Nga nayoki solo. Wana nzambe ana solo te mwasi Eloko. Yo ku- yo- yo kokufa Fally. Eloko sikoyo namoni. Tala, tala, nakoti Fally. Fally aye. Fally aye. Oh, problème te Nzambe. Naloba. Omoni babilo mosusu na vie ntongo barelation mosusu tosalaka mpo koyeba relation nini okosala bilo mosusu ozocomprendre na vie ezosunga yo te okati yango bayedaka no nzambe nano bayedaka ye te ozo comprendre belo ozomona bavie na bango bazosouffrir boye pourquoi bazoluka baede nzambe Ebele yango tie mosapi kote na ngai to opesa exemple. Non, eza kaka na sali Bino mbale mpenza. Comprendre meta po nga nasepelaka no d'abord eteke mwasi ya moninga na biso mais babilo mosusu oyo mwasi na biso alingaka osala osalaka yango te yango esalaka ke aloba ebona moninga vérité Obandaka bien, obemisaka. Ebona vérité nazoloba bongo te nga lobi meta fo ozala sage na vie fo yeba no bakamana mobali no nini okozala na bango pembeni moni tozalaka biso bakamana mobali to a 3 na biso 3 fo trie ata moko akoma pire yo comprendre po misusu boye bozoseka na ye balinga na bango yo te Meta. Comprendre? Okoya mpe lokola amelaka diama amelaka cigarette Eh, Meta. ozoboma cigarette Meta na vie soki neti moninga mwasi adefi elamba po moningani mwana mwasi asali mabe ezaka mpo bamono propre te so mwana mwasi aza koyeba kobongisa vie na ye te to nzoto na ye te est ce que il faut bakende na église babeta ye bible. Biso bakama mibale to a 3 na biso 3 fo trie ata moko akoma pire yo comprendre po misusu boye bozoseka na ye balinga na bango yo te. Meta. Comprendre? Okoya mpe lokola Meta. amelaka diama amelaka cigarette Eh, ozoboma Meta. cigarette Meta na vie soki neti moninga mwasi adefi elamba po moningani mwana mwasi asali mabe ezaka mpo bamono propre te so mwana mwasi aza koyeba kobongisa vie na ye te to nzoto na ye te est ce que il faut bakende na église babeta ye bible. Ozalaki na relation awa, ozalaki na relation na Sarah la star ekendaka ya boye mpona nini? Abloka nga, nga mpe na bloka ye kana asisi kobloke mba moko Christelle Kalonji Black Lion akoti, Laura la patronne ya Jado akoti, balobi na nga Ana Kaluji Pesa akoti. Kaluji tomonaka wata est ce que na oloba makambo mosusu ebele awa mpona meta kaka aza mpo kaka motu na biso ah. Makambo ebele kobima ah, oyo boloba yango. Eh, non, comprendre te nga na ke epa wawata nakuti ye te c'est pour cela na ye Déception. aye Déception. boloba non nabengi numéro na ye eleka te. Oke mpo mobali mobali aza te. Déception totale. Boloba awa te. Kasi babiloko akenda omelisa ngai ya mere wana te kaluji tozalaka mpe soki zala soki wakenda makambo mpe boye ozalaka mpe normal. Babouge bino washaka babato. Baolakisa oke Rita Zangu la japonaise yeyo. Mbala moko ekomi kobenga yo yo nde Leonie Safalani. Yo nde Leonie Safalani. Yo osali nyonso na baexemple mbala moko. Obenge obenge Egide Wata. Ekufeli te masala nga se yanaka ba biso twa ba masala. Biso tolakisaka basi na biso me na station bakopa basi oyoka anaveta e france oyoka karine manesa mama nesosie oyoka beatrice ngunza malene ngunza nyonso wana bafille nyonso bakela ana vivaka na monde univers monde parallèle. Nalobi eh, pardon bolimbisa s'il te plaît pardon. Nalobi eh, bona programme na programme na ye aya awa te. Mpo nga nauti kuna aza te, nake mpe kuna na coin esika azalaka kuna mpe su na salon wana aza te. C'est pour cela na ye mbamo nazomona bino boza ko raconter ba histoire moko donc nazoyeba Meta. Est-ce que problème eza? Meta. En vérité, en vérité, je vous le dis. Olongolo bani? Olongolo bani? Te longba. Oh, yo buzu obe poani. Yeah, mete obomba ngo ti wapi? Kola te. Oh. Mais pardon, pardon, non, pardon, vraiment, so likambo eza boyebisi nga te. Toyebi position na ye te abengi. So problème eza boyebisi ngai. Ke koma boye tokobomba ngo tia bi boye boye nini. Nga nayaka pa na bino parce que nayebi camarade ba camarade ya Wata eza bino bokoma lokola ba ndeko na ye. C'est pour cela so naluki namoni ete nayaka awa. Nanu tokenda pa ya bango, no mpe tokenda pa ya bango. Okendaka pa Wata nani oye pa ya biso. Ozo comprendre? C'est biso toza na ba adresse fixe. Donc ngai nazanga pa na biso. Omoni na bi na yo. Eh ngai nazanga pa na biso. Eh basanga moja mpo. Soki meta te moni etinga na kobenga no awa. Eza kiti na biso. Okoka te. Mwasi akabola biso et puis mwasi camarade. Eza na okali eza na moke. Soki abenge biso te. Soki tomoni na ye ata soki tobenge na telefone. Meta. Ah, ayebisa nga ke bandala. Mapanda pe bandala oleka chez bino. Po telefone na ye pe eza na mwa problème ya micro. Ah, meta, wana dindon poilé vraiment. Un bon dindon poilé. Ah, la traite yaya. Yo yo okomi tina dindon poilé yaya. Ah, dindon poilé. Soki aye nayaki awa abenga nga ata. Ça va chérie, comment? Ça va nani? Ok. Ça va Meta. Atiki bino te. Te nga ake na ndako. Meta dindon poilé. Bien. Avec un dindon poilé. Ozofingela defa bilamba solo sali te moninga na bino azala complexe ta mwasi ya boye meta tokima yo afinga finga na sali te meta pe twa masi tozala na bato nano yoka luji bon ye tamataka ye nga na oyeba nde nini ye tamataka ye ye bana mpo abeneficie na bango nayebi te ngai moto namemaka ngambo na jardin de oyo naliaka mbuma ntango bakopesa nga bana etumbu yango eya na bana yango tata zela nanu zela nanu nazali tata azuluba tikeli tata luba nakutaka yo yaya Po lelo libuta yo fandisa libuta bango yo yaya okomi kolanda zoba ya mwana oyo yaka wa Ismaeli lumelaka diamba ebongo ye mpe leke tikala te akoma koloba lokola ane basi nayibaka te oyo etumbu nga na kamata bafamiliare mingi ezali awa tata nini alobaka okona ngai nga bakoma koloba na ngai mayisi yo olobaka tongo pokwa butu mobimba nalimbaka te mpo na mema ngambo na buta yo omoni taleli na ye nakobeta mbata etali wana lokola bashe komona nyema nkwa nga nazali tata nazali loko na yo papa pardon amoni bon nazali loko na bino te nazali tata na kuti bino soki nazolobi fo fande kimia yo bandi koseka ye tai lokola basi mobala ngai oyo mobali nanga koti olukela baproblème yo oyo lisumu te ngai namona mobali nani ah mobali yango oyekini bongo yo ozali nani kasi tata hadu ekenda bulaka eh tokobeka nde ya ah, te ata bula kutu ekenda tokobenga na ye ye to akobenga Ah, Isma! Ah, Isma, Isma. Masala yo nini? Ah, te, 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 te. Papa, bino fande nano. Fandila te pale ba ati. Pardon, ah, papa, pardon, s'il te plaît, papa. Bon, bon, biso ba boye ko. Edeni. Ouais. Non, non, tobenga. Non, urgence. Eh, pardon. Oh. Ah. Eh, Edeni. Charlotte Mavinga Tembesili. Charlotte. Mm. Non, oh, non, ba. Eke partout. Babi, eke sololaka bien. Tonino, mmane, mmane ka Tonino. Tonino muzinu garde robe Suisse. Libala Tonino na kusuluba ngo pale biso ha. Libala Tonino na kuluba ngo pale biso. Garde robe Suisse. Bakute mona ba ba fonde kabeya. Mavisa te fonde kabeya. Epale bino ha. Epale ngai yaka ne pourquoi Bato famille Edouard boyi nini? Boyi nini? Ismaël, zela po yo ngai ya obanga nga nani? Tika ye tika. Ismaël lokola na lubaka yokaka te. Tika Ismaël. Naza bozi te. Naza bozi te. Ismaël, yo bebisa foyer na nga. Foyer yo beba likolo na yo. Pardon, s'il te plaît. Papa, yoka ta soni te. Bokilo na koya boye na mito na buzoba boye. Yo, zonga mikolo basolola. Mikolo basolola, longa. Tala. Eh, mikolo. Zonga. Papa, pardon. Tata. Yoka ata mwana mwasi kolanda oyo te. Oyo eloko te. Longa. Wana mwasi. Isma, zela, tata. Nyonso azotourne kote papa avandi bien. Nyonso kaka yo. Poni boye ko. Baloko na famille na biso. Tata Nzambe, nayoki oboma Sodome Gomore. Boma libota na ngai papa. Ezala na moto. Basika mbongo. Nzambe boma koto nazwi masa na ngai. Aoboma nde yo. Aboma kuna tokokufa awa. Isma, tata, tala. Papa te lukende Ismaël tata yo ndako yiba ngai na kongwa. Lukende mabe ezali te so gagner ngai. Ogagner ngai deja te. Okanga tamba ko na libute na ngai tata ndako yiba. Yai te. Papa boye bozokende. Mabi mayi na kekop. Aolia te. Pe bozi na soir na na soir na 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 ye botikele fufu. Aolia te. Kaka nona alama yo kenda ye. Bokola ye. Soko olie na ndako wana nga te. Olia te. Totanga litelie. Ye. Kelia. Litelie. Oyolanda kuna. Tolia bongo. Tolia bongo. Ye pe, epa bongo. Kana ye. Yeba yeba. Awa eza te. Toyebana. Ezala. Eta. Non, ti, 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 faut Ismaël, ya. Ndeshili. Akelia. Awa eza te. Eshili ya. Papa omoni. Na pokwa bilamba na kuya nango. Papa. Papa, okritikaka nga mwana mwasi. Betaka to oza mwana mwasi. Nakoya komema ngambu letanga nga. Naloki nakota prison. Sima kelo ntango bakoyokana nga napima. Ozwi. Tolo fils unique fils unique. Olobetaka fille unique. Yoka fils. Mono soki. Eh, ba obalaka na kepela nakofanda famille ya boye te. Papa, nalakisa yo mobali ya. Charlotte Mavinga asolaka bien. Soki ngai na profiter na kota na bano beta na ye. Faut na réponse akomeli nga awa. Eka ndakomi. J'aimerais être juste ton ami. Soki ngai nazongiseli ye, je vais pas. Yango nde naloba na yo. Je vais pas. Defo na bino eza nini? Mwana mwasi nyonso akopusana vers yo, okomi na invitation olinga ye. Comprends? Eza ba relation mosusu basuka na oka bosololaka normal, pire vie na pire petite na ye, donc tout ça. Boza na boza na vie moko ekoya kobebisa ba relation. Wana conseil to remarque. Eza conseil to remarque to reproche. Yo tiango place. Basala mwasi mpo bato balinga ye. Yo nde oyokaka conseil te, soyebisa yo ata basali yo reproche mpo nde ekomaka kaka mabe. Bato wana bayaka raison, baexplike ke masa moni motu tu azalaka pembeni ya motu azalaka te. Epuis lokola bacharlo mabinga na kozela ye abanda yo kozala presse mpo na nini? Omoni na idéologie ya bolingo, c'est toujours l'homme qui commence à aborder. Oh, moi mosusu moi mosusu akraka yo mais akoloba te. Bon, moi basalaka ye moko apanzani na ye mais azala sikoyo yo yaya oyo aborde comme ça ye mpe afongwama. Oza comprendre? Eza ba erreur bozosala. Erreur te. Kaluji kobule te ka yo moko oza na bato ba basi oyo bapusana vers yo non. Comprendre ba relation mosusu neti nga nasolola bien na Karine Manesa. Ozo comprendre? Aza sœur na nga. Na bande mokolo moko. Non. Aza mwasi nga naza mobali to tozosolola nakokeka mama te na raisonne kaka to bana kolinga Karine Manesa lobi mama yokanisi basi tu mpe baya basa kolinga wata kutu ye wana wata amonaka petio na nini na ndenge akalande alandi display siko basuka wapi bayebisaka yo makambo bato monoko solo wata afinga afinga te mwasi aza sali te bakoloba no clair que tu es sale n'est-ce pas wata? Sujet du jour. Tozosola, tozosola. Attends normal, wana ekomi sujet du jour. Biso na moso babetela te. Kaluji ngambi na tino aza ba momi. Ya vrai faux maître aza mosolo. Vrai faux ofinga ke aza sale te. Kaluji zala yo bino ozalaka bo ndenge nini vraiment? Ese makambo yango eza yo mwasi na yo. Nabi eh. Adobi yo lelo kota maman pena wata salaka na. Temps normal. Moi ba petit loka ba meta wana, ba petit nga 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 meta pona souci hein. Petit wana nomona ka ndera na parler boye, mususu totala na na ye moi trop na bouli na koti na kaola wana. Yo omona jour mosusu soki petit. Wata, zela. Tambwe na moi masa. Abana nanu apo. Esprit bana nanu na pesa na. MC yo MC oyebi te. Na esaya na petit wana lumama kasoro. Acha tembe, joie na miso na yoka. Omekisaka ye. Azoloba boye bato bazokima. Yoka nanu. Yo na sino wana. Tozala no bato. Mwasi na yo azoloma monoko solo. Ebolata te. Mwasi na ye ebolata te. Faux petit. Faux petit. Impoli. Impoli. Insolente. Bon. Siko mwasi abonga azala na ye. Ok, merci. Na nyonso wana siko solution nini yo ozwaka? Question. Après, réponse eza ke naosa kaka petite moko aminataki ya suka. Soki esimbi petit wana nabwaki mama. Eloko ezoboma bino. Ah, nga nabwaki na remplacer mama. Ozo comprendre? Eloko ezoboma bino mibale parce que wa ba complice. Oyebi ntina wa ba complice. Yo bien on est complice. Na telefone okoma mwa intention okoma olela kolinga ye. L'amour appelle l'amour. L'amour appelle l'amour. Mwasi na yo vivaka na ye, mwasi bozalaka na ye, bosangisaka nzoto, bosaka staff na ye, bokendaka ne partout, omema epa na bino, pa yo olakisa biso ye, kaka yo moko mwasi aza monoko solo, kaka yo moko oza na ye, kaka yo moko aza salite, kaka yo moko ozotambola na ye. Mais yo faux master. Est-ce que petit talent mérite ma? Na ndepe na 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 temps normal. Petit talent mérite. Soki natemisi awa yo oloba moloba na miso oboya yo. Akoloba yango. Nakogazela bambata na lipamba kaka. Parce que yo ozosala wata biso bazosala wata tozala toujours zela zeta mobesu kutu opelisi yango koni esali opeli moto bongo soki obiseke biso mpe ti tozalaka to echano bamomi na biso Lolendo ezosala lelo ye ye mama bana bana 5 ya basundole na bana. Bakenda bakimeka mpo na nini? Ye kutu baboye mpo na déclaration kaka ya fufu pamba niko déclare fufu nyonso wana boye te. Wana mama awa toujours ba mambo ya meta utu. Kasi nde mpe bazanga ye ti. Pourtant meta ya lobi ti. Ye moto aza wana. Mais alati bien omona bakende pa valine luc luc adefi robe wana azwi ma plante aye kosiamba nango awa. Oyebi retour na parlement. Nga na banga ne Est-ce que boyebi pourquoi bapede bakangaka diarrhée te? Pourquoi bapede bakangaka diarrhée te? Kalufungula deya na nsima ko kalufungula mwasi soki aza propre te il faut kobane que tu n'es pas propre il faut être propre. Sombele elamba, sombele elamba, sombele mafuta bien, sombele savon. Omoni ngai so nabengani petit wana oluka nabengani mpo na kini so aye bofandisaka ye siko bofandisa bosone ayaki avandi bino bosoni na ye biro na yo moko boye. masana na osoni na temps normal. Zela, Egide, na moto wana mwasi asali te, na moto wana mwasi te, mais abomana na savon, vomi nani? Vomi nani? Bon, rejoindre nga. Sandra Fashion, yo ndo sekisa nga pardon. Eh. Eh, nalingi nanga boye te na bien. Okutana na Mireille Kidimbu. Eh, Mireille Kidimbu Mangenga na kati ya Suisse. Apesi yo. Nani yango wana? Didier Koko Basume. Eh, yaya basola bien moko. Ngako te nga agence te. Nazwaki deja, nazwaka ya yo la kenga. Jour nini? Te mardi, mama Esther Makupa abenge ngai, tosole nde mpe ka masolo yango. Eh, explique ngai nyonso abombeli ngai eloko te. Ya Muscadon abimaki so aye nde na oyebisa ye. Jour ah, malamu. Sanga fashion ulinga na fille ya tatouage ma copine privée wumela na o. C'est bon bébé la popa. Ok bye bye. Eh. Yo Muscadon. Ah, Jenny. Oyo olemba boye problème. Natamboli Kisasa mobimba nayebisa yo na rendez-vous wana nakendaki croyant ke bapesa résultat lelo ba retenir sous 50 personnes faut bakata lisu na kati ya 50 personnes wana 35 balongwa na 50 personnes yango oza na kati to kasi naza na kati batie komona kasi ah sikoyo ekoma nini na minute ekomi kama mwa nzambe maleki aza maleki maleki mama maleki ah mani koyoka makambo eza awa te place awuti kuna bazwi 50 personnes fo bakata so batika 35. Maleki nde naza boye nakomi na suka awa etikaka mama Nzambe. Bosambela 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 mpo na nga mambo wana soki esimi mosala ebandi mambo ya bien mpe ye po sino te. Ya Muscador, biso toza baorphelin, Nzambe osala biso omoka nde baretenir 50 personnes wana yeba na baoyo baotikala na ya Muscador ye mpo ozwa mosala. Il faut sala oza mobali. Tokoki faire boye ndeni? Tofi ekozala mabe boye pourquoi ka biso? Ngai nalembi. Omoni ka nde ozoloba wana. Ke okomi na suka. Bible eloba na biso ntango bato bakomaka na suka ntango Nzambe atelemaka. Nzambe aza Nzambe ya baorphelin. Lokola yaya na ngai atikela ngai bino. Ngai oyo nayebi Nzambe, naotya mabongo na se ntango nyonso mpo na bino, pamba te Nzambe akotelema. Okozwa mosala, Muscador, okozwa mosala. Tolamba ya mbongo wana tozwa nano kuna bima siko nake soki nake luka luka so na odefela wapi nayebi te boye. Abima nzala ye pesu nzala. Ah. Keke no luka te. Nakena ana kwa nazwa nata mama. Adam, ngai naza na famille oyo lelo mpe bakoki kolobela makambo na ngai me lokola nakipaka bato famille na ngai te nalingaki te makambo ezala na lipango na ngai adala yo tofandi ni yo mikolo ebele na quartier oyo nanu nayoki yo te oswani ni moto mpe nanu yoki te papa moyizi aswani na tata moko na quartier adala biso tofandi ni yo mikolo ebele Makambo oyo bana oyo bazosala nalingi te. Nga lipango moko wana omoni basombi na ngai na bana kazi na ngai lelo ye wana kenda poto atika ngai ti lelo banda somba yango oyo lelo mokili kuma koloba viki kiala viki kiala asomba lipango atika ngai ya bongo lelo soki lipango wana basuda baye bakangi ngai yango yebisa nga tala nakolalile wapi bino lutunda mbongo eza na ndako kitoko biso babula Lelo soki babengani ngai na basoda baye bakangi mpo na badiamba mwana nino amilisaka mwana na ngai ntongo lokola pokwa. Yo oye oye mpo otyola to mpo opesa nga rapport mpo na bana bana yango mpe ozobakisa nkombo ozoloba nini ke bana na yo mwana to bana yo nde ovandisaka ye olakisi ye oyebisi ye alakisa mwana na yo wana ya likukuma ya baba ke tala bamelaka boye bavandisaka boye basalaka boye C'est ça le maître Ezekiel, maître mwana na ngai abandi komela papa bengela ngai na Ismaël. Vraiment c'est malheureux hein. Nani Ismaël? Asa abimaki deja kala azali awa te. Ngai naza koyebisa yo Ismaël ye wana abimi yo oza kofanda na yo kaka abimaki deja aza awa te. Tofanda na yo. Nazomona makambo ntango ntango. Mwana no aza mpe mwana moke te. Bon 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 omoni omoni bango. Yo, tafana benganwa. Te ezali pa. Tafana benganwa. Nakobima na ngai. Mais obi ke bozi. Kitisa na liboko aza papa. Aza na botosi te. Aza papa. Ngai nazalaki na kombo ya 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 bosi. Nga buji. Buji te bozi. Yo moto ozofingisanga na quartier gere aza na te na makambo wana te mede aza te na makambo wana te mais yo lelo ti yo kozwa courage tata boya kokotela nga na lupango ya kopesa nga rapport na yo nayebi biso mwana aza mwana moke banda bopesi eloko bopesa gene tala zela mpe bozipa okesombela gene yeba meo bapesa ye mai ya malili amela gene wapi osombela nga gene na nsima wana mpe banda apesa gene omoni lupango nga nde papa tikela nga charge Mwana meli libele. Natikeli petio. Okukufa chaque jour landa ye. Ah! Ismaël abebisa yo papa makolo no ikatana ah. biso toza na biso bato ya mbongo ndenge aye kotyola yo boza bapauvre te tobebisana ye alakisi nga noir nga alakisi ye agene eh. voilà tobebisana c'est la famille non bon mabi zelita bato ya boye baza bato kolanda tata avandisaka apesaka conseil okamati nzilu yo obandi koloba obandi koloba nabwaka ye tokasazela mama te kuluba te bamelango na lopango na yo biloko bamelango na yo kuluba poni bamelango na lopango na yo yo nde tobebisi etismael abebisa mpo na yo papa te makambo kolanda lilamba te makambo kobunda te nakobeta yo yo tobebisa ismael na yo na mwana na yo bobebisa ismael bayamba na bino wi ah, mama oyo eza monoko tala adala. Nabeta. Papa oyo oyo apa Ismaël akoki komela diamba pa na ye balakisa Ismaël komela diamba baomela mwana ye aye oyo apesa Ismaël rapport. Te zela zela mokonzi nayibi te yo nayibi te. S'il vous plaît papa, s'il vous plaît. Makambo nyonso batraita yango boye. Oui, c'est ça. À l'amiable. Ismaël longwa. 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 C'est temps. Ngai nazali orphelin bana oyo baza baveve mama na bango akufa mokolo na bongo bana mama akufa. Ve, nazwi idée. Biso ve derrière. Tika nga nazwa na papa ba. Bango pe mère derrière. Mère, bosangana. Afumani lata ite ilamba te lata ilamba. Papa, papa. Bino mbaye na vie. Problème Na mpe bozi. Mpe bazangi papa, yo mama. Bango bazangi papa. Bazangi mama, biso ozangi papa. Ve. Moni osasa ba jeu. Nga na osasa ba jeu. Nga na osasa ba jeu. Nazobeya. Nga na osasa ba jeu. Nga na osasa ba jeu. Kosimba ye te. Ko comprendre que mutu ibebi. Ebebi ya mama tika oloba bo mutu ebebi. Tata, yo komia embeni. Oyo nakomi namoni eleki. Papa, papa. Eleki ou bien mama bino Papa. Kena yo, kena yo, bima Omoni kende. ko Meta. Abima kende, papa ayenga Mama, azali. nini na Aokanga ye kokangela mama nde. Ye kuta sa boye, ye mutu abebisi mwana, abebisi. Nakanga yeta okende kawa. Yo zala nini koma? Yo mwana lusilo mwana liboso. Papa. Tona bana, ozo Tata, sobi na malembe. Sobi na malembe. Yaka na yaka na papa. Yaka. Olingi naloba te zili naloba bongo nakoloba ngo na balabala mwana ni bino ozosekisa ngai Papa. longo te Papa. lokola esimbiliki Papa. te ezali nini papa bana oyo mibale bakomisa lipango na ngai c'est la parcelle de mogroso bamelaka diamba batalaka te nakoki kolala mpongi kosila ngai likolo ya diamba ye ayaka ata na 18 boule akutaka ye na 5 boule nani azali maître na bango mibale bosususila ngai ye sikoyo nazwi mokano nzela mama S'il vous plaît maman. maloba na yo ezala komona ya S'il vous plaît papa. Nakoya papa. Namoni ke bino nyonso toza. yo toke lokola eloko ezali te okomona Nakoya to. C'est temps, c'est tolia. C'est tolia. Ismaël. Papa. tala mwana oyo nabokolaka ye na mbongo poto fikikiale tinda sante bozomono Papa. oni yango Papa. tokei Ata tolia, tolia. Ekelali te ya. tokei soki nalandi oyo nakobeteli mabe nakowana nakoyaka kobenda wana otami Nazela. Naolia te, nazela. Naolia te. nakozwa yo na coin nakomona yo oya kobende pa junior te oya kusengaka bisengasenga Bana bakoli uya kuswanaka lopambo komona deta wana minute ikai. Ndenge mpe nakenda mpe kuna miniti moke na Kanga mbanga na yo. Kanga mbanga na. Obi yo. Nayeba te nakosala nini. Et puis meta pe meta okoti na jeu na ye. Okoti na jeu na papa mokolo ba répondre mabe pourquoi? Ta gueule. Papa mokolo ba ozwa malédiction okoti na balabala ya Gologota. Papa mokolo ba oloba te pourquoi? Mpe yeba mangaka nga papa. Na bikolo basu ko basu na chiffre o. Ko basu na chiffre o. Batulo. Nayeba te okota mama biso ya libumu outa wapi na plainte nini? Bango na jeune garçon wana Papa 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 na longwa longwa longwa. bango mibale baza ndengi moko na ngangelaki bango nsima lobi awa baza kutufu na bange na balabala Yo, yokangela ngai yo nani? nalibisaki yo te Bon, maman, on fait ceci. Nga na moni Ismaël na oke lobi lemba na ofanisa noko modero. Nanga tolobana te. Ah, bolobanaka te Après, tolobana. bana kosala buzoba te. Bana yo kosala buzoba te. Nake na ba ego, nake ba deta. Zonga, zonga. Tata tata na kangisa kote. Olebi kaka. Tala moke. Ça y est, Jésus, je t'ai coupé en tien yo yo. Jésus, Jésus Christ de Nazareth. yoketulumbwa Ataka ye, amemaka lisumu na ye biso. Pardon. Yo oyo sokola yo okobela motu. Yo vraiment c'est eza pasi hein. Papa mokolo ozo répondre yo bi papa wana. azopesa mama susu Nake nake. nalobi a tala loketu lokola shenga songo nafundi na chef de quartier po tosambangane yo na kuko lelo dossier eza deja na localité merci merci na yo merci Likambo na osepela ezala kitoko elata malamu oza sujet okoma korefuze basi mwana mwasi ometa alingi yo makasi liti ozo néglige ozo sabote. Ozobosana ke yo mpe oza na bandeko ya basi, soki basali bandeko yo bongo te mosepela nango. Alors tu as tout intérêt à changer. Mwasi basakana na yo te, lobilobi lelo ozo néglige fille oyo, soki lelo esalaki otie na ndako akomi osala ba n'importe quoi, okondana. Omoni mwasi ndenge azalaka, mwasi akombaka yango, ozomona lelo badivorce ezosala mebele na koza babiloko. Yaya, conseil te so alingi mwana teyebisika. Olie omoni nga nde na bwemba nsima te yaya, tinga wapi na eza lokola na omanke yo respect, ata nga na obenga na nga te mpo yo otinda nga benga boye, ekomi boye abaluki elinga so alingi ete eyebisi ye to atiki mwana bato. Donc, s'il te plaît. Omanke nga to déjà omanke nga. Donc, yo conseil opesa nga na vie. L'expérience ni ya vie oza na. Moto so asala mabe fo ayokela. Mabe nini osala? Est-ce que yo moto otina nga linga meta to moto olakisa nga mwasi olinga na vie? Esi namoni elongo esanga bien te, yo moto otina nga sala ngo te. Nga nalakisi no déjà mwasi na obala. Donc makambo oyo ozosala ozotrouve normal? Eza normal te. Tu as tout intérêt na oyo bango ya kochange. Omoni babiloko ozosala, lobi zala responsable. Aza mwasi, mwasi, mwasi fo osali kaka boye. Aza mwasi. Nga nayebi soki Héritier eza te ke lokola tovandi toloba malebe toya bembesi. Nga nayebi soki mwasi fo basalake bongo. Lobi ntango mabala to navanda mwasi na ndako, yo ozala te, yo ozala te. Mais na batango nini fo oyeba mwasi ya malamu nini ozala na, il faut tika osala ye mama botala eske alingi yo pa. Mais alingi yo te. Mwana mwasi wana aza mwasi moko malamu mpe namona aza bien éduqué, awuti na famille moko bien instruit. Yo ndo leki nango oza mabe, oza mabe. Bokaka te, bamwasi yango bayeba yango bongo. Na bino sikoyo bokotela to bokotela nga? Tozokotela ye. Bolinga ye ale aba lokota so na lupango te, so akoti na bete mama na miso ya bino bokamwa ya po omona ke mais kasi bongo te po bango mokotele nga sikoyo bokomotya libala nga nde ndeko na bino. Okosi Héritier, obete te, nyonso eza kaka papa, po soki papa atelemelaki yo avant nde biloko ezosalama. Biloko nini esalama? Babétise oyo ozosala. Nga nasala bétise? Libura nyonso oyoka fille wana. Ni ya monoko ni ya nzoto, no nayoka na yenga na ngo. Si réellement, non, Héritier, zela, si réellement mwa mwasi wana azalaki so oso ovandisa ye, osola na ye, mpo mobali nde abongisaka mwasi, ozo comprendre. Est ce que na moto oyo Debora aza na conseil apesa ngo wana mambo nga naosala, nga naosala oyo namoni ke eza bien mpo na nga. So namoni ke moto aza important to moto aza utile mpo na nga nde na vivre na ye. So namoni oyo eza bien te, moto aforce nga asala ngo aza te. So bokomotya bala esika nakenda na Angola na région na nga, na région na Gavino Nzinga Kabeya. Eza question ke na Nake na Angola mpo na moto akotela nga aza pa papa. Kasi papa nde moto abebisi. Mona na babe apeka susu ate. Akoya, okosi. Akoya. Nga mobali na ye nabengani awa, bando ya po atala nani? Awa atala bino. Kasi bokotela ye, so ye anga na mobeta ye, donc awa ye susu apete. Bomoponela mambo asala boye, bovandi na biloko ya ntongo, bobetela maso ya mesa. Ameta yango mpenza azaka ketola. Eh! Omoni neti na Suisse, Suisse mobimba eya na mama moko moto atekaka tangawis oyo bagarçon tout baka kosomba pa na ye, omeli ose retrouve. Mama Eve, mwasi ya bato ya kumu ya pap. Yo oyebanaka na babasi, yo no totanga koma. Et puis nayebi na eloko atekaka, donc mama Eve atekaka tangawis na Suisse, oza comprendre, mobali mwasi abata kumu ya pap. Omoi bokendaka na Kaluji, zela nango sakimia babino bokotisa wana kontrolaka yo wana kin wana ni passeport. Voilà. Wana ni na ndeko babengiso na mikili, moyebi mama mo ateka. Mama Eve ayebi mpe na mesa atekela. Oloba te, babiko wana babiso. Sikoyo Charlotte Mavinga, fille mo baka na Suisse boye ya pauvre, akomomena nse naloba te. Ozangisisaka na net net, aza bien informé. Moninga si omona yango na dégage ya bapetit bon, naa na assurance, nayebi ke na poto naa na Marlin Kosesango, naa na Trésor Chilumbai, naa na Pichu Mbwala, naa na bastaline Lom na Canada, eza logique nga kodégage naa bapetit, nayebi ke code ya mambo ya yo eza ozobebisa barelation kini mpo garde barelation moko ya poto. Omoni barelation ozogarde ya poto, babanda mpe kaka na kini, barelation ya poto baoyaka mpe kaka kini, eza complexe moto esala onéglige mwasi na yo. Malembe, toyoka nanu, toke nanu, boéchappe nga te. Onéglige mwasi na yo, mwasi ya kitoko, meta bato mwa pembe, alataka bien, ana babiju na kingo, epa na yo kaka aza mabe. Mpo na nini osololaka na basoki bato ozotanga na poto wana? Parce que osololaka na Marlene Ngunza na Beatrice Ngunza, comprendre mokolo nini okozala mpe na relation ya bamibale. Ozwi Aristote Kitambala, obike no. Azongi kaka na idée na ngai. Bo Trésor Tshilumba aza relation te. Sikoyo tosala boye. Benga bino mobe ya kini, benga relation mobe ya kini, nga nabengi Ogi Champagne. Tobeta matolo no na kozwa. Moi tinga na zwa il faut ya dégager. Benga relation mobe ya kini, benga relation ya kini, nga nabengi Ogi, Ogi Champagne. Nga nazwa nga na poto. Yeah, tinga na zwa Olanda mama kaluchi te na biso mutu amoni lelo. Omoni biso nde opesa conseil. Omoni biso bato mabe. Omoni nga nini wana nde exagere ba montana. Toyebi biso banombo bano bano kozegere. Moto ya moto kuta okelo mawa pesi yo moto okwei. Bapesi moto bula mais 2 litres kaka akwei. Bongo soki osalaka yo poto ignore poto. Ignore poto na loyenge. Bayebi ignore poto te po yo. Ya dindon poilé là. Dindon poilé. C'est du dindon poilé. Oya kaka la Sonia. Mwesi biloko ya boye soki ngai nazalaka salite soki ngai nazalaka solo napusa pembe na motu te soki monoko na ngai elomaka solo nalingo opesa motu bisi te ozomona complexe nde ememaka motu. Oui bébé. Nayoki boni? Ye de donc poilé. Po ye azofinga fille, fille azaka monoko solo, aza salite. Non point. Mais so amoni fille wana azo Bonjour, alors namoni ona chemise. Eh. Obima. Abetaki mwa tour na moto, na moi na moto. Carburant esili. Nasali ata eloko te. Continue rapport ozopesa. Continue rapport. Bébé, ayiboya. Est-ce que mobali moko boye soki aza salite alumbaka solo monoko ni solo yo kopermettre kosangisaka nini nzoto to akofandela ye to amema soki mpe aza na mbongo solo aza salite Mais so nalingi na osala effort nasombeli ba wumela wumela oza mwasi ya malonga donc oleki bamibali na raisonnement mama mobali oko raisonne te lokola yo Chance nga mobali na nga azala bo. So mobali na nga azala bongo. Ngai na soki mwasi nazalaki bongo okeya tobandi tobeza kozala soko mete okomi panike okomi toyebi ke mwasi na yo olingaka ye Yo kutu okutana mwasi olobaka solo te moto na olobela wana sikoyo yane babaki ngana nde esimbaka te mama osanga mona toke mpe yo mpe boye Meta. Meta. Nyama abomaka lidesu. Avandaka na lidesu. Botika bilobaloba. Bino bolingi ya mayele. Bota nde naobeta kitoko mapoya. Bon appétit, bon appétit. Naobeta peut-être kitoko mapoya. Bozela. Sotala, tala azokende amitiki loboko bakangi ye na loboko. Omoni, omoni, loba te, loba. Tofingaki na loyenge, faut mona dindon poilé. Tala yo tala noka ye na dendo mwasi moninga na yo te. Azwa 36 oiseaux roche agende na kati ya meli okebebe vraimen nga moko wana mwasi moninga no tosala bongo. Kola, kola, kola. C'est du dindon poilé. Dexter.